Médanger na mwana 3 jours. Eda kosamba tusabe. Nzatambila na be sembolisa matanga te mais fai mango lindalanga nde problema. Encore, encore, encore. Likelela ndazelo ekoki ye na biso nzambe ya kolima kotimola lidusu na ye oyo alingi epola ye kamwa te kilo ya kwa oyo anga ekomi anormal ekoloso ya manise cibuki esaye ebende te ebwele wowowo. Manix nazalaki bebe ya bayau pasi omemeli ngai mondongo na makasu misuni kutu elengi médanger na mwana 3 jours edo tusabe setambila nabe sembol sembol saka matanga te me fei nango lindalala nde problema. Maya koki kopolisa elongi mama tomona ngo normal kasi soki na matanga soki ya un problème mabopembele ngayo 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 mawa manike ngai manike cipu mani omota ya mbwa maternité kolelana na ye esalaka mpasi na mokolo maboko ndekimanga tendre kasi pangwisanga soki cipuki manitu manike tikosala mangasipi tikosala tikosala bongo na ngai na banzoto eza pion itaka be na aéroport sokozala yo hélicoptère watelisaka na yo bato titotelele tania. Manise Libota oyo ndako eza kozika mevoisin ekosepela te na lisma ya petrole na lopango epananga souffrance na matadi ezokete libanda balarme fami bazowela kaka mbongo leta etere na petrole etere ya baeta na parke babosani ngomba ngomba nazomata ngomba bolingo yango nazomata ngomba ngomba nazomata ngomba ya bolingo yango nazomata lelo Nzambe ayebi esala ngai ya lelo ya kifunda na maboko mpona yo soni te. Mutakala facile pekisa bambwa na yo bafinga lisu fere te po yo nde moto otindaka bango likolo mafinga nde omema bango na poto mutakala na yo esi ebimi deja eza na batelefone na biso. Lelo na ndimi ba warrior toza bengrin lelo tofinga Ken Mpiana. Ken Mpiana sacrifier vie ne mobima mpona biso ba warrior. Soki toyebi ba Manike, ba Mbuta Likasu, ba Valdi, ba Lidor, c'est grâce à Ken Mpiana. Lelo tomofinga ye. Mais oui, Ken Mpiana akosi te biso ba warrior toza bempoli ba malendike. Biso bato na idéologie ya kofinga ndenge wenge na idéologie ya bon chic bon genre. Biso ba warrior toye na idéologie ya kosa leka ye moko aigle moto alobango. To dénigra bato mosusu bapete matelaka aigle. Akosi te alobi vérité botika journée ça comme net bofinge pourquoi bobosani ke RG banga bwaka balle de match Kelly Charleston asalaki émission contre JB mpona kodénigre bana BCBG Fera nga bwaka awa nini. Affiche na arena tobengi plus de 300 pele kuna ecomplike affiche arena. Eza makambo na biso, idéologie na biso, cope na biso bawario, tosalaka nyonso kodenegre bato mosusu mpo aigle lokumu emata. Kosi te, botika koma netre bawario. Problème nini? Est ce que soki bomona mama moko lokola Chantel wana finga bato na Canada, soki bomona mama bongo bagolwa azofinga? Salut la famille, naye nasolola na Alexis Weti. Ces derniers temps na posa kutu na nga na koya à chaque fois moto akoloba makambo mpo na sentiment, to écarte nano sentiment. Alexis Weti, yo vanda nano boye, zwa kiti, bapesa oka kiti, ovanda nano moke, orefléchir ata 5 minutes, omituna yo soki na vie na yo nini deya yo osalela Fally. Tu es redevable ya Fally yo d'abord, et puis na siko mituna mpe, tu es redevable en quoi? Okopesa Fally neti nini? Alexis Weti, yo okopesa Fally eloko neti nini po esala le plaisir? Oye komona te ke soki ntango Fally apesaki bino, apesi bino bavisa, c'est pas dire que non osali eloko moko boye emérite visa wana te. Apesi yo visa parce que depuis ozalaka na politique, yo bandaka olobela makambo ya politique te. Politicien nini amemaka yo poto? Fally acomprene omo, Fally acomprene motu na motu, mission aza nango pembeni na ye. So apesaka bavision na comprendre alaka motu moko baye koya aflatte yo, motu wana nzala zwa ndenge Fally asali bino. Mais soki ntango oza pembeni, ntango oza koyembela biso ke nonga na tanga, tu dois prouver. Moto atanga atikaka balobela ye ke moto oyo atanga alobaka na monoko te ke ngai natanga. No, prouve d'abord que tu es intellectuel, prouve que tu as été sur le banc de l'école, ke kobima di n'importe quoi, oloba pour sentiment. Donc oyo eza vertige ya visa. Omimoni sikoyo omingi na boye nde Fally apesinga visa boye, nakopesa epe neti nini? Panike wana biso to tozwaka yango. Okovanda mpe na ndako ya motu boye, moto apesi yo biloko ya kolia, ozangi, donc lisolo esili, okomokosa, okomobisa mpe na bainformation, okomisa mpe na basecret oyo alisaka koloba secret oyo te. Mais monike nde nalie fufu boye, à part ndenge ye apesinga fufu, nga nakopesa neti nini ekoleka fufu? Ndenge mpe komona oyo bakende napesa mpe Fally ba pouvoir moko boye, nakumisa na bandenge moko boye mpo eleke, donc esikali ata na mwa visa apesi nga. Mais Fally apesi visa mpona bongo te. Prouve d'abord les contraires, change ta façon aussi de ya kolobela Fally, c'est important. Koprétendaka que je suis intellectuel, donc prouve d'abord que tu es intellectuel dans ta manière de faire les choses. Est-ce que c'est important toujours de comparer toujours Fally na bawenge? C'est pas la première fois, et puis tu n'es pas la seule personne à comparer Fally na bawenge. Bino tout bocomparer Fally na bato, mais moto azalaka grand, bacomparer jamais na bato. Il faut bato na bango consciemment babiki moto aleki biso, bango moko baya témoigner ke oyo aleki biso. Mais comment yo nde oleki bato, yo moko ozongi? C'est pas bato na ndenge bino te, c'est pas ça, pas de sens. Fally akemba, Fally est arrivé à un certain moment ya vie na ye, eyaki lelo lokola akemba déjà, asala omoti. Fally aza baréalisation nyonso ya lelo eza effort ne personnel, mais Fally akomi na temps moko boyaki yo ou bien na bato na bino bwa pembeni, akomosala mpe makambo par rapport à baidéologie na bino te. Aigle sala mpe boye, c'est important. Mambo Fally na bawenge eza général, parce que série bawenge bando pela, Fally azalaki mwana mosala na génération kaka wana ya bawenge ya bakofi. Fally azalaka kaka mwana, azalaki donc, azalaki donc biloko bango bando osala wana, Fally mpe bando motive ye, yango nde esali mpo aréalise yango lelo. Donc bango biloko basalaki ezalaki rêve. Ntango bino bolobaka no l'air passé, no, no, ma, mon passé, l'air futur, passé mpe ya bawenge, yango nde futur, yango nde présent ya Fally. Jouer en Europe, Fally azwaki innovation na idée wana epa bato, epa bawenge. Jusqu'au mituna mpe en tant que Alexis Wetchi pembeni ya Fally depuis oye, qu'est-ce que tu as apporté? Bino boza bawarrior ya 2022, bino bao bawarrior ya stade de martyr ki warrior kutu ye na 2022. Est ce que depuis Fally bandaka droit chemin, ozalaka wapi? Ata Tokos na 2017, Tokos 1 oyo abimisaka oyo, Alexis ozalaka wapi? Mais faut yebaka no ntango oye, il faut prouver que no motu moko aye pembeni na Fally qui classe bino botanga. Est ce que nous on a besoin yo oyisa biso comment toi tu as étudié? Il faut prouver comment toi tu es intellectuel. Qu'est-ce qui prouve? Est-ce que ça quelle importance ya okomparaka Fally ke Fally aleki JB, et puis ozotanga Fally aleki JB, Fally aleki na yo na baréalisation, Fally aleki yo na ba soki oloba bongo eza comment kozanga argument, parce que eloko ya sika eza su te. Tu te demandes na koloba su neti nini, naloba kaka boye po ecréer polémique. Ntango ecréer polémique, okende te ekenda na avantage ya Fally, ezonuire mpe personnalité ya artiste. Bino bolingaka Fally te, vous êtes des hypocrites. Yo olingaka Fally te, vos objectifs sont déjà atteints, gardez la, donc calmement, c'est tout. Il faut que vous pouvez, est-ce que génération passée vous comparez bango ke moto ya génération aleki génération wana, eza en sens moko te? Mpo bato ya génération na seki bando sala, peut-être lingi ezala incapa, bango nde bamotiva. Ntango tokomparaka Messi, tokomparaka ye na Cristiano mpo baza même époque. Tokompara mpe Maradona na Pelé, même époque. Messi na mutu na ye, ntango batiele photo ya Maradona, abiki oyo aza légende, peu importe ba 8 ballon d'or aza nango. Fally, place avandaka wana, ayebi grandeur ya JB, ayebi grandeur ya Werrason, mpo ayembaka na bapodium na bango. Bango bakosala eloko wana te. Bango jamais bakokomaka bana misala Fally. Mais Fally azalaka mwana mosala ya Koffi. Ntongo otanga mambo album, Koffi aza combien d'album? Koffi ayebana na Afrique mobimba sans internet. Ba JB nyonso so batangaka bango lelo, parce que jusqu'à présent Afrique eyebi JB, Afrique eyebi Wera, Afrique eyebi Koffi, eyebi Papa Wemba sans internet. Omoni mambo Fally azosala lelo, bavia na basalaki yango. Soki Fally abakisi mama mosusu lelo, bavia na mpe bakoki kosala yango, mpo baza nano bavi, ils sont déjà à la fin de leur carrière. Bakoma concevoir ka makambo na bango basala, mais c'est pas dit que bazopesa même énergie na Fally te, parce que Fally d'école bango déjà bakoma basalaki déjà ba oyo esengaki niveau bango base fixaki na carrière na bango bakoka. C'est pas dire que ocompare bango, parce que baza na temps kosala so effort ya makasi, bakoprouve nani. Motu nyonso ayebi Alexis Weti, ozosanga somo ya Wenge, somo ya Wenge ozangi yango. Moi aussi, moi je te comprends que tu n'es pas informé. Tu peux être capable dans le domaine moko boye, mais dans le domaine de la musique, c'est pas ton domaine. Zonga na politique. Boganye eloko ezalaki oyo ezalaki important pembeni na Fally, eza bavisa. Mitala nano obi, est ce que visa oyo na mérite yango par rapport à nini? Mituna nano question ke nga Alexis oyo na pepesi nga visa, bo nasalaki nini? Omonaki bapesi yoka mpona mawa, acomprendre oyelaki mpena peut-être eloko moko boye ozwi. Mais comparer la personne avec génération na ye, yo domona moto aza na 66e étage, ase comparer na moto alalaka na ngare ke nga nde na 66e étage boye, naleki moto ya ngare wana. Moto ya ngare ye moko ayebiki moto ya étage wana aleki nga. Donc Fally, soki alekaka bato, il faut bato moko bareconnaître ke Fally alekaka biso, epake bino bolobelaki ye aleki te. Damona moto aza na mutuka jeep cher, amoni moto ya vélo boye, akiti vitre, abi wa moto ya vélo wana, naleki moto ya vélo wana. Vous pouvez bagage, donc vous prouvez que tu ne reflètes pas l'image d'une personne qui prétend être intellectuelle. Il faut prouver la capacité dans ta manière de parler. Donc okoma mpe na émission boye, ochange mpe, olobi lisolo kaka ndenge ezalaka, olobi makambo kaka ya Fally, pas comparer. Yo ozoconfondre comparaison na communication. Oyo ngai aza moto ya communication, oza communicateur te. Yo oyaka mpona kocompare kaka na vie Edi Badiata na comprendre o TV. Yo ozalaka silencieux, ozalaka dans l'ombre, tondo oyo koyoka na badédicace ya Fally Edi Badiata. Mais elovi ozolinga mpe okota na base internet. Ntango bino bosapprochaki na pembeni na Grâce te, boyebisaki nani? Tomonaki ata place moko yo public no, mes chers warrior, tokomo tolingi tozwa Grâce te moko ma pembeni na Fally, ça n'a rien d'importance. Mais soki ozokoma na page na okeno bokata ye ntina, bokata soki Grâce te vio, soki sikoyo Grâce te moko kosala droit de réponse mpe na page na ye, akomi na sens na ye mpe mosusu, mpo ye mpe kolinga ye baseka ye te keno bakati ye, fo apesa mpe eloko moko boye echoque mpe bino. Omoni ke bino nde boentraînaka, parce que tomonaka yo awa na concert Fally, après concert ya Bruxelles, okomi 3-0 3-0 wana yo olingaka. Donc yo mpe omokota na monde ya base du passé, de c'est du passé. Bavia na makambo basalaka na ntango wana, okokompare yango jamais. Fally asala mpe mambo ata na ye ntango mpe akoleka, génération ye koya mpe eloko mane Fally mpe asalaka, parce que ntango mpe azosala ya bapeti mosusu basinspire mpe na Fally, ndenge mpe Fally asinspire na bato mosusu. Eloko sika ezalaka te na musique na monde mobimba. Numéro 1 azalaka te, mpo nano balakisa biso ke mo livre oyo eza mpo otanga bacritère ya kozala numéro 1 ezalaka te, mpo moto nyonso azoreprésente Congo na manière na ye. Drapeau ya Congo ezoflotte libanda mboka, moto nyonso azobakisa une pierre à l'édifice, tout le monde contribue na koparticiper ya mboka. Mais bino bolingaka boécrase nyonso, c'est Fally. Mais si c'est Fally réellement, arrêtez des comparaisons. Yo ya kaka alobaki yo bon na 2024 est victime, tokosala boye boye, après zongi. C'est pas dit que moi aigle ye mpe nalekaka baoyo nyonso. Mais bato, est ce que ozo raisonne, Alexis? Pour moi, je peux pas te considérer, Alexis, oyo des bagages, parce que nga no mpena tovandi no na plateau boye, okoloba oyo nyonso oyebiki ezalaka ya Fally, nalobela yango. Mais kosisa boye na kotuna ata question moko, okorépondre nga te consciencieusement. Fanda boye, mitunaki: moi, qu'est-ce que j'ai dit apporter de nécessaire pembeni ya Fally? Il faut avoir des, il y a innovation au moment tant tomona moto pusani pembeni artiste, il faut mpona pembeni artiste osanti ke ntango pusana intel, tala mambo ya sika. Vous êtes aussi comme des petits producteurs. Prouver mutu babiloko ya sika, lakise bapays mosusu asala baproduction mosusu. Ezala mpe fierté na yo te. Nakoma pembeni na Fally, tala ngai nasala mpo asala. Omoni réalisation, omoni album oyo ngai nasala mpo Fally abetango, ome featuring wana na proposa Fally. Mais bino bozalaka kaka ngai. Donc mpo na yo vise tigala comparaison et les injures ezosopa artiste. Bolingaka Fally te, vous êtes des hypocrites. Mais bino bolingaka Fally te, eza amour intérêt, oui.